Oui, amis des 3 www.lecolacongo.com. Nous voici encore une fois de plus réunis dans notre plateau pour recevoir deux mamans. Mais je ne sais pas pourquoi elles sont ici. Je pense qu'elles ont un message important. Toi, comme maman va Christo, na site de le Collège Congo, un message très important. Et bon, ça l'a surpris. Pour moi, c'est une grande surprise et peu émotion. Dans mon action, au chrétien, au église, comme ça là. Les gens pensent que l'église est indifférente. Dans la souffrance, il y a Mboka Congo et Congolais. Mais l'église est posé acte oyo biso le collègue Congo papa Carlos Kalouza maman Julie Yana to ça qui vraiment touché to bakino boya papa transparence bon les cas bon pesa message na bino mokile mona. Donc micro a servi par les visionnaires à site missionnaire placé de Jésus et puis Nami Mandeko bako s'est présenté d'abord et puis notre bon va nini maman Mbote. Mbote na biso ngai koma nga ser mami Luzombe na vana na Rotterdam na sambela na église Agapao na Dordrecht. Maman, il peut se présenter au lobby. Ngai mama Zaki na vani pe na Rotterdam na sambela na église Agapao na Dordrecht. Pasteur comment il est? Berger Francis. Merci. Tolani Bandeko, ba maman ba ozana mboka Rotterdam, ba sama na église Agapao et kamami na Berger Francis. Francis Nani? Nones. Merci. Bandeko Rotterdam, moni bozo na maman na biso ba na message moko. Je pense que c'est très important. Ngata na un message yo, ma ami se kita qui émotion na joie ba chrétien. Pe ba église ezali indifférente était na souffrance ya ba congolais. Maman, bato na bina le collègue congo.com. Message nini boyeli biso mukola lelo. En tout cas, message yo toye dans lelo eza juste au Jésus avec nango, les messages de l'amour. Donc ce qui toye na mukona lelo par rapport à notre Congo, par rapport à ma patrie, ma nation, toye vraiment pour compatir avec ba congolais, congolaise que je suis. Donc naye ko la talisa bolingo na ngai, toye ko talisa bolingo na biso tant que église envers le Congo. Merci et vous écoutez ça bolingo l'amour du prochain. Bolingo ce que bolingo ça nini? Bon bolingo to yeko laksa. Ndenge to landaki ba émission na TV na internet. Komona ndenge bandeko bazo kufa bana basi bazo violer bango. Donc ça la biso pasi. Yango to fanda ki l'église, biso nyonso to yoka ni église mobimba, to bito sala quelque chose pour to aider bango. Bande. Namoni maman sur ba na moi mai na miso pe ces paroles ça c'est frappant. Tout ça na mami, ils ala ils se concrètement action d'une bosali, acte d'amour d'une bosali na ba ndeko na biso bolanya information na mboko o makile tangaki batu bayeba. Acte au biso to sali et ça juste parce que Bible lobi amour sans acte et ça amour moko kufa parce que mutu moko akotombo la msapita lobake ngana zangi bolingo tout le monde prétend être avoir de l'amour plutôt mais na kati ya lingomba le lenge ya ba Kristo pe akoyoka iluba na Nzambe pe kotala Yesu Masia parce que so bitozo na ba écriture tozo mona Yesu Masia a prêcher, à prêcher, mais est arrivé au soir, à Monique et bato à prêcher qui basaki vraiment fatigué, donc il a tout ni ba disciple et beaucoup ça les côté pour la bato au bazali awa. Donc cela veut dire, Yesu a compris que spiritualisme ezali mais physique peut exister. Yango tozo to salaki et loko basali action 1 euro parce que tozo mon ndenge ba sport ezo pesama partout na ba internet le 21 mars ndenge to kosangana pona ko bondela pona Congo. Wana to ko déclarer ba chose spirituelle. Mais to mona ki pendenge ma sœur a le 19, le 20, le 21 janvier na Congo. Ba jeune garçon ya ba 19 ans neti ngana zaki touché comment na bano bazana âge o ya bana au moins ngana ko bota mais à se sacrifier pour na Congo bongo soki esali ke ngana pesi ne fils que 1 euro pour ko soutenir makila o ya ba innocent o etangi et puis message na biso ezali
cotisation to sali pour ko soutenir ba famille wana o baza éprouver to bato baza na ba passe na minute toza na besoin de continuer à faire la causation en athée. Mais mon étant que les chrétiens, to sangisi yango pour stopper makila na Congo. To sangisi yango parce que na Congo il y a déjà un sang qui a été coulé, c'est le sang de Jésus-Christ. Donc makila ko continue jamais ko couler pour la Congo parce que eko sala le côté eko kango la Congo te, seul makila ko kango la Congo eza makila Yesu Masia. Amen. Amen. Tout le monde bandeko dans niveau église au zana moka d'Otrecht, c'est quand même na berger Francis. Na comme il y a église Agapao ba kotizaki ndenge de plus ça va offrande na église ba makine moto a pesa ne fils que 1,5 € auto monde nango ba cotiser quelque chose pendant ko aider plus bandeko oyo ndenge benge ba benge kingabi banga ba soutenir surtout bandeko oyo bazokaki du 19 au 22 mais maman a tout ba awa et suka wanate mbongo apesi balingi te baza les gens qui viennent enterrer les cadavres que d'autres personnes ont abattus. Mais bon, il n'y a pas de stopper la contribution, il y a des centres, il y a des Nzambé, il y a des actions, il y a des soutenir, et puis il y a accompagné la prière. Le pays est suffisamment enseigné, Balingi Makila est en train de soutenir. Maman, quoi là, ça n'a pas tout action, parce que ma caméra de la transparence. Même peut-être routine nango, ou est-ce qu'il y a la transparence, parce que le 21 mars, tu as bandeko ou bien quelque chose au sangisi tu as sangisi bandeko na et na niveau akin te et comme na Saint-Joseph on a guidé monsieur Anzali ou a ko repenser kuna lokola au Congo à cause ba image pour que EPSAP ndakisa ko encourager bandeko mususu maman symboliquement la kisa biso tout le monde a quand même Carlos Kaluza azwa action à monango na bimisa Ngo pecha na misa et tout ça qui cotisation oyo monana ki mutu yon sazotia oya ina un à compter il y a 200 il y a 221 € za katia na obimisa il y a 221 au to kangisaki na une semaine au to salaki yango to libito pesa peut-être to kubande ya lisusu to bando sala ngo kaka to bando sala ngo mingi poto eda bato komona bato neti na ba hôpital ya Kalembe ngaza mwana lingwana komona bato na kati hôpital ya Kalembe bana bazo no kai pasi bonga na botami na zone wana nazomona Kalembe ndi bana ba osufu ba laina ba se bakoki ezate mususu bakangie moya bimate bakangie biloko na nzungo ka biso to lambela ba frite awo bake opesa po babimisa mwana hôpital bakangie yango passe ça yenga passe penza yango to sali yango bon to sali yango te po to milakisame to sali yango pona bolingo amour to sali yango pona bolingo parce que so to zala bolingo teloni to sali ala bamboko 20 € lokoni ok na zan so okomi na 20 ok so babisomba soma mais so kopesi mutu azui traitement mukolo moko nzambe wana osala kaka aotika bisote merci chrétien congolais et ce qu'on zali je pense que mon action bandeko na biso basali pona mboka pour changer définition que non l'église ezalaka indifférente na souffrance ya bana mboka eza bongote peut-être mingi basalaka te bakate mais bango ba préférer le plutôt sur parce que ba contata ngai ba bi que non papa na biso placé de Jésus a tel msamuto na mboka comme to banaki ko to saki to ngi na niveau ya Hollande plutôt ça la cotisation to tinda s'il y a une autre église à lingi à ça l'action beaucoup de biso parce qu'après le 21 mars toko tinda à bambongo na niveau ya Kinshasa avec transparence bomona ndenge ba sali docteur là c'est appel à monde connu surtout je pense que c'est pas moi qui là ça appelle parce que na invité bon invité non peut sur un message ba message na ba chrétien mususu na église mususu to pe na congolais mususu pas na action au message au pesa bandeko en tout cas message na biso ezali Hollande totalement vraiment en tout cas totalement parce que Hollande n'a pas si beaucoup de plans Hollande vraiment ils ont endormi totalement les églises na pourquoi la robeta c'était na église parce que église
ezali esika oyo eza na facilité ya regrouper ba chrétiens ou regrouper ba congolais. Donc tosali yango te ndenge ndeko auti koloba tosali yango te pour nous inventer, donc pour s'inventer, mais juste tolinga ki eloko moko o ba bengi transparence, et puis tolinga ki eloko moko ya kopesa o ba bengi exemple. Parce que tokokozala mutu muso kozala za na initiative voilà ya ko aider le Congo à cause même na 10 euros, mais avec ces 10 euros na ko banda wapi pona succès là wapi. Et voici un exemple qui vous est né. Donc so kozana 10 euros, ozana 1 euro, ozana 2 euros ya ko soutenir le Congo. Les frères Papa Placide de Jésus azawana mopakliso oleki na lokole ya Congo oye poto sunga mboka oye poto contribuer. Être combattant ou combattante ezali kaka teke il faut au téléma, il faut que nous bunda ko sa ba marche, vous savez na mboka tozalango faire n'importe quoi, donc les Hollandais les interdisent. Mais au koki kozala combattante, au koki ko contribuer mboka nao, nanzela lemsu ya prière nayo, nanzela lemsu ya finance nayo. Voilà, l'occasion nous est donnée. Venez contribuer 1 euro, 2 euros, 10 euros. Ça dépend de vos possibilités et vous ne serez pas déçus par la bénédiction de Dieu. Voilà. Merci maman mami adu kolbon siko abi kobundela mboka ezaka raté koyeba nzembo zonga simatope ko saba vidéo mais ba action et bata media medina leki na media medina chaque le bango abalanga bive nanga yo bimisa pe na post mingi atali kamwa il faut to kabara mingi to kabela kongo mingi et za mala mingi vraiment ngai na ça touché vraiment pas na ngai église oyo bengi agapao na Hollande iska berger Francis coup de chapeau ba chrétien ya église wana initiative aujourd'hui en tout cas te remercier bino te féliciter bino to senga eza vérité to senga ba église msusu to la par exemple na biso lokola Congo ni mena sali wana ndenge mama lobi toni to travailler na ba église na ba combattant na ba actionnaire ba tout o ba moyo ozana salon na yo ozana agence na yo quelque chose alaka olingo soutenir mboka ba moyo zale belé moyen spirituel les alliés les 21 mars maman donc prier je pense que tu travailles là on paye je pense que non c'est va gérango le 21 mars tu prier et puis tu causer quelque chose pour na mboka na biso apesa moi bêtement le collement le 21 mars ou quoi et là on te voit na collement le 21 mars en tout cas vraiment eza occasion et pesa meli biso ngana pour na to bondela bible zolo bala biso nzamba zolo ka ba adorateur biso toyebi adoration eloko ni esalaka na se adoration tant yo koti ata nzamba azalaki azo résister ao lâcher libonde la Congo yaka mukolo wana vraiment to gumba mila nzambe yaka mukolo wana to plaider ka ya Congo. Et ça la passe likambo à Congo boya to plaider yango vomé longo parce que lem suna makoki lem su tellement ba problème to nango ko bakete naza na posa ko pesa 1 euro mais lem suna kuta minango te parce que naza na ba problème parce que na kuta mina ba situation financière mais le 21 mars yaka oyebisa nzamba ta liloba moko oyo ko futa oyo to fond de ton cœur liloba oyo ko zala sincère peut-être liloba oyo yango nzamba zo zela pour na libérer mboka na biso donc le 21 mars yo mut oyo landingai ko zanga te yaka to bonde la pona mboka na biso Congo. On a fait quelque chose pour nous contribuer à l'ambata kisi ata seringue soko ko zalata na kisi to yebi pri ya parastamol yaka na ba parastamol yaka na ba ibuprofène yaka na ba seringue to yebi pe poto ndenge zalaka bala ngo bakolaka na bango pampamba soko mona te nini wana otindi la charité o incorrecté zolo banabiso la charité tokoyi ko sala nyonso tokoyi ko sala on peut bien prier beau crier beau prêcher mais soki tozangi bolingo katikati na biso bible zolo batozala ko ba cymbale qui retentit do to ko ba drum ezalaka to beti papa esili sala bolingo eza accompagné avec acte. Donc toyebi na bandaku tozana biloko pese ngaku tuna kosenga ko yate ko sala pe o eza ya motuya pese loko omona ko eloko penza le msusu yango penza parce que pon nzambe a somba biso po azongela biso na alliance o biso to bebisaki biso to bebisaki il a donné du nécessaire il a donné ce qui a été capital son fils unique donc tant yozo ya pona o racheter Congo tant yozo pona o plaider pour la Congo ko yena o ezangi motuya te yaka ona pona yaka na o eza capital o penzo ba ke nzambe ngala yena oyo na somona offrande na yena ngoto semaso na yena ngo te nzamba o sala quelque chose pour la Congo que Dieu vous bénisse. Merci tu vois c'était le 28 p
comme ça, mois de mars, mois de maman. Après les 21, prière pendant Mboka Congo, semaine et lundi, les 28, toi Sukoyoka, parce que ma maman, oh, ma bonheur, hein. Maman à temps présent, oh, tant qu'à te pexer, maman moutou angando, le maman qu'on l'appelle boao, et bah, qu'on l'appelle surtout auto l'air de maman sika, bah, qu'on l'appelle koba, bah, qu'on l'appelle koba, bah, qu'on l'appelle nzombo, donc le 28 mars, bois qu'on va séqueler à femme du temps présent. Je suis femme, engate, bon, babi, bah, femme, mais nabi a titre, je suis femme. Donc, tu appelles le 28 mars, maman oyo, ya bolingo boye, le 28 mars, ma maman vase donner bozalwana, ma maman nabiso Media Medina, tu vois c'était couple pastoral, il y a prophète Joselama Juliana, sans oublier pasteur Trésor Opango, Trésor Opango ya média, il pas bozalwana pendant la journée, il y a le 28 mars. Maman, mot de la fin na bato balani parce que église c'est un peu sungaka. Mon des autres nabino le collège commerce international. Si tu es allé pour la promotion humaine, bozana action moko humanité, bo sa parole, bo sa lipa. Moi de la fin au kolobana ba chrétien, to pe na ba combattant ou abune pa na mboka ezali nini. Bon, ngala monument de la fin en koloba boye. Bato yo baza net na potoa. Tuzangi biloko te na ba cave na biso. Mais tant yo mninga oyane loko olingo obimisi na cave et ala ya propre o sokoli yango bien soko koki osomba ya sikate o sokoli yango bien parce que biloko tolata une fois deux fois to tondi sikuna o sokoli yango ya bien oyena yango awa mukolango biso to kosangana awa o memi pe ata 1 euro to sengi 5 te ta 1 euro kaka so to za ebele na 1 euro wana e contribuer ka œuvre ya Nzambe. Maman, mon asuka. En tout cas, mon anga asuka na sepeli ndengo pesinga liso micro na linga ki un peu na touché na ba combattant o tozo benga ba combattant openza que je vous salue en passant ba openza to bundela mboka ingeta penza ingeta. Donc on est très fiers de vous. Nga moko pe lokwa combattante très fier vraiment na musala bozo sala, mais pour une fois to sengi bino lisusu neti biso na Hollande pour être vraiment clair à part lem sou papa na biso ndemu tozo mona ke combat ezo sala ko résister, mais quant aux autres na mona peut-être lem sou vie condition ya ba hollandais ezo sala ke toza un peu stoppé, mais occasion mususu pe yango e pesami via le collé à Congo. Donc tokoyi ko continuer ko sala musala na biso. Donc vraiment mot de la fin ngezali bo luka ko contacter papa Placide comme ça to luka to yebandeni to ko ça pour relever combat naza sert en Christ vraiment 100% en Jésus pour mutakoko pikolanga kuna azate mais naza congolaise parce que Yesu mutatianga congolaise donc je dois me défendre pour ma patrie. Merci. Ingeta lokole et yokani vraiment maman Yuyu maman a un message parce qu'elle a un yo maman Yuyu na benga na tindela ki o message na biso to solola ki lisolo wana lisolo yango yango yo to salina ndeko moko étant que combattant donc voilà et le moko donc to za toujours na bon chemin abandeko so pesi bino mbote na musa obosala ya kitoko. Donc on est ensemble pour le Congo. Que Dieu bénisse le Congo. Na boso saluer prophète Jocelyn Yana Abenki sur le 28 mars. Que Dieu bénisse surtout cette église. Merci vraiment maman. Merci na berger Francis pour na action au sali mbali bosuto monion awa action boye ba chrétien pe église et passer pe na lipa pour na ba congolais. Donc mbongo oyo ba mama lobi ki ezaka te ki ba continuer ko pesa ba to kufaka. Mais ça pas na ko stopper. Nzama pambola biso komona Yesu. Oyo ezali susu tango ya kolelalela mpona ekolo te toleli mpe mingi oyo ekomi ntango ya kotelema kolata kanda esantu kopamela ya kopamela kopapa ya kopapa kokata ya kokata kobelela moto na Nzambe kita mpona kosikisa misala ya Satana. Moto itisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka. Moto itisa moto yaya ezikisa misala ya Satana na mboka. Loboko na Yawe ezali ya kosembola mapo ekolo epambolama pe baye Kongo bamona nkembo na Yawe. Sembola loboko tomona nguya na yoe katina ekolo na biso osala ya minene
bokongisi nini mpona mboka tomeli na pasi ya un temps pour tout yaka tobandela elongo na yo yaka mokonzi yaka tobandela kotonga ekolo elongo na yo tala etuluku ya bansomi ya kongo batelemi mpona koyamba lipambo likote epai na yo simbola loboko